kotala biso toujours na émission na biso ya c'est possible netolobaka toujours na objectif ezakaka moko ya kolamusa yo ya kozongisa yo espoir yo moto bongisaki espoir na problème moko songolo na likambo moko boyo yo pona yo na bomoto na yo moni ke ekomi impossible yango toyaka toujours na émission na biso kotalisa yo objectif ke bibeso biso bibeso epai na nzambe impossible ezalaka te bible elobi na biso moto nyonso azokroire na nzambe ayebaka likambo na ye ata eza impossible mais epai ya nzambe eza possible yango toyaka toujours na émission na biso oyo ya chaque jeudi mpona kotalisa yo bien aimé dans le Seigneur yo moto oza en vie yo moto oza na souffle de vie zala na kondima ke un jour à l'autre situation na yo ekoki kochanger ekoki kobongwana bien aimé dans le Seigneur yango toyaka toujours na émission na biso ya c'est possible chaque jeudi. Vraiment, nous sommes sélectionnés parmi les vivants. Vraiment, continuez toujours à glorifier Nzambe. Continuez toujours à couper Nzambe. Merci. Prière, nous avons toujours sujet à louange, paix, adoration. Parce que tant que vous avez mon logi bien aimé dans les Seigneurs, il y a un autre pas mon Nzambe bien aimé dans l'émission na biso oyo. Toyaka pambate toyaka surtout na ainsi dit l'Éternel. Émission na biso ezaka pona batu oyo tolobaki batu oyo bazo sambela kaka te mais eza socio-culturel et lobelaka makamu ya bafricain lobela makamu ba bantu et lobelaka social et lobelaka environnement nyonso et lobelaka makamu pe ya Nzambe na kati donc tolobaka nyonso oyo ekoki kozwama na kati ya vie ya ba être humain. Donc yango na poko lelo bien aimé nazo souhaiter tout le monde ozotalanga bonne année, bonne année, bonne année. Surtout que tout ça dans le début, il y a mois, il y a mois où tout ça dans le début, il y a année, il y a 2019. Bien aimé, ça là toujours mon tournage sengo, ça là toujours mon tournage courage, ça là toujours mon tournage détermination. N'est toi côté sur na poko le bien aimé dans les Seigneur. Nazo profiter na pe ça pe mbote mingi ba remerciement nanga. Na ba téléspectateurs na ba internautes nyoso batala abiso nazo remercier pe sous na ba conseil bo pesa kabiso et comme maka et ça la capé vraiment ba conseil wana eza ebelé donc il a pesi biso sombo te na ba critique nzamba pambola bino parce que ce ko tali depuis to banaki kino lelo vraiment na ba défaut na ba erreur to banaki nango yango te tozo continuer nango donc zo tala ça ke ba conseil na bino tozo yo kango pe tozo meka ko chango na kati na bisala bien aimé vraiment yo pambola mesi ko za na kombo na Yesu na zanga mokote na zana mama na ngai mama Hilda toza na ya ko pe ko se présenter ko pesa bino bambote na kombo na Yesu. Amen. Merci mon pasteur. Amen. Shalom shalom bande bona biso to kutani Yesu na mokolo lelo na émission na biso ya c'est possible. Amen. Nzambe alingi to kutana yo muto ozotala pambate ozotala parce que Nzambe atie wana oboma kotala biso. Amen. To kambami na lingoma ya marché dans l'amour et pas ya mokambi na biso et pas bishop bien ne power to vandi na wa famstone ndenge otukozwa adresse tozozela bino boya tokumisa Nzambe ensemble na kombo na Yesu totondi Nzambe pona bino. Amen. Amen, amen, bien aimé dans le Seigneur. Tobo sanité to remercier ki Nzambe ndenga sali biso ngolu. Tozongi lisuku remercier lisusu mokambi na biso bishop Nepawa. Papa bienvenue nenge c'est vraiment tozo remercier Bisika Zali. Surtout les locaux grâce à Dieu nanzela na yende vraiment tozui makasi ya koloba boye nanzela bilili win ma TV yo poza invité yo mutotala kabiso za invité na ba potentialité oza na kati na ba tala ba don oza na kati no bien aimé oza invité ko fanda na ngote so oza na besoin ko bimisango lokola tozui grâce surtout na 21e siècle oyo ya ko bimisa ba tala na biso à travers monde entier nanzela ya média nazo ko invité yo bien aimé dans le Seigneur so oza mutote yaka oza mutoza na makampo ya ko partager na baninga connaissance na yo ya ko talisa baninga vraiment naza ko invité na Widma TV na studio na biso ezali na ezomi na 59A Saint James Street eza musika te côté kaka ya Saint James Station donc yo mutoko uta ba un fil de Edmonton Tottenham soko comme des exemples na Tottenham ko zo kaka 130 bus 230 soko 230 kitoka na Saint James Station
vraiment oza le bienvenu na kati ya studio Winma TV. Yo motoko uta kota ba East lokola Stratford Newham, donc soko comme na Stratford ko bus 158, ceux qui 158 ko bus 69 tout 58 et comme mayo ti na liboso Saint James Road wana eza na Tesco moko express eza wana vraiment oza invité toza pe na église na biso ya marché dans l'amour. Yo motoza peut-être déçu quelque part na église moko songolo ko fana na ndako te bien aimé eza la raison ya ko fana na ndako te toza pe lisu ko invité na église à marché dans l'amour toujours na adresse na auto pesa ceux qui peut-être au bungi numéro de téléphone ya CEO na biso o ezali manager ya boss ya Winma TV numéro de téléphone na ezali 074 38 11 45 46. Donc ce qu'on au moins on peut afficher la bas à écran. Ce qu'on a besoin vraiment pour y baba o etikali ba information au bengié en solana yo vraiment pour za malamu. Donc nzamba sur le coup mon apoko le bien aimé. Bonne année partout besoin mi bonne année nzamba on a pesibiso apesibiso héritage ya kimia ya paix ya shalom et demeurer toujours bien aimé dans le Seigneur. Tout le monde va priver au bolingoté. Tout le monde va priver au sengoté parce que c'est ça mon point va fruit de l'esprit. Oui, ça na kati ya mutu donc ça moi pas si pour mon toi pour priver yango parce que yo mo on a dit qu'on détenir yango na kati ya motema na yo na kombo na Yesu Christu betolobi amen. Amen. Gloire au Seigneur. Sans plus tarder, n'importe quoi les autres dans la émission intitulée l'amour étant le remède l'amour étant le remède de tous les maux. Bien aimé titre na biso le ndenge to banda ki na fin de l'année à 2018. Na loba ki toujours mbela to interpelle oyo nzambe atalisa kinga poto ya na ngoli beso na bana na nzambe bien aimé. Naza oyo soki na zui ainsi dit l'Éternel bien aimé na kokate ko fana nango kati nango na kati na ngai nga moko. Vraiment je me sens mal ya ko fana nango nga moko ndenge na yaka bona yaka pona plaisir te na yaka penza pona na to ba ko kabola joie to ba ko kabola o nzamba che kati nanga yango na yaka nango na émission lokola ba Jésus revient bientôt émission lokola à Jésus c'est la gloire na émission lokola c'est possible bien aimé. Yango na poko lelo na lobaki ndenge na bandaki ke nzambe atalisa kinga pour cette année et seigneur biso bana na ye tous na batu tout pratiquer l'amour. C'est vrai l'amour est un mot. Est un word au banglais ba lobby. Mais ko vivre yango est un intérêt à pratique. Bien mais toko lo baka teke na zana bolingo tant que tozomo na misala na yango te. L'amour étant le remède de tous les maux. Surtout bandit dans l'explication, il y a amour. Amour est affection, sentiment intérieur, sentiment il y a kati, il y a vif. Donc sentiment il y a makati, il y a palpable, il y a monde na miso abato. Donc mutu o azana bolingo akenaka nango tina suka. Mutu o azana bolingo atalisa ngo kati na misala na yasa ko sala. Et alors musu to kometaka bien aimé toujours to va peut-être ko décrire mutu azana bolingo na extérieur na ye o eza erreur munene. Tant somoni mutu moko azo seka mutu moko boye azaka na kati ya batu wana yo moni ke mutu oyo azana bolingo. Yango quelque part na yoka bana nzambe pe balobaka ke gentillesse c'est un fruit à esprit te oui c'est vrai. Gentillesse te yango c'est un fruit à esprit parce que mutu musu mama okomo na azana gentillesse mais na kati na ye il n'a pas l'amour. Or fruit ya esprit et ça la joie. Joie et c'est le cause intérieur. Mutu ko za mama azo sekate mais na kati na ye azana joie. Mutu musu akoza la gentil mais na kati na ye azana joie te. Amen. Yango tozuta saloli kamya l'amour est un remède de tous les maux. Ndenge to définir amour. Amour est ça et l'autre est ça sentiment intérieur, interne, où est ça vif,
oyo eza affection oyo ozolakisa na eloko moko boye to na mutu moko boye. Donc ntango ozolakisa yango eza kaka na nzela maloba te mais na nzela ba-action eza na ba-impact nango oyo ezali komona na miso ya bato. Mais soki tokiti remède eza kisi de tous les mots eza nini mots eza ka juste na singulier babenga yango mal babenga yango pasi soki toke na pluriel bazobenga yango mot. Donc M-A-U-X mot ezali ensemble ya bapasi nyonso basouffrance batribulation. Donc oyo ekozala physique tout comme spirituel tout comme moral. Mais sikoyo balobi ke kisi na nyonso wana bien aimé tolobi physique ekoza mpe na nzoto na maladie songolo na conformité moko inconformité moko songolo yango bazobenga yango mot bazobenga yango mal pasi. Tout comme cause appelée spirituelle. Spirituel, cela veut dire que cause à dépaysé, cause à stressé, cause à souci. Donc, ils appellent ça moko ya ba souffrance. Yango to ekoloba na poko lelo ke na nyonso wana. Tout comme peut d'abord parce que même cause nga mbongo to benga précisément neti mpiaka. Et ça peut moko souffrance na kati. Oh, ils allaient peut-être ils ont mon na té, ils ont peut-être moral. To spirituel. Mais ce que tu as bien aimé dans le Seigneur, c'est amour ndekisi. Ndekisi o etreta kanyo so bien aimé muto ko sayote. Même maladie physique ils ont monana. Kisi nango ya solo et ça bolingo. Bolingo ndi nyoso. Maman, Bible ça ko yebisa biso kutuke na mukana ya Romains 12 verset 9 Bible elobi na biso que l'amour soit sans hypocrisie. Bible elobi que l'amour soit sans hypocrisie, ayez le mal en horreur. Donc amour ezala hypocrisie. Mabe ezala eloko moko eza ya somo. Mabe ezala eloko moko ezoko bangisa mutu. Donc mutu tanga ngesa na mabe azoyoka somo po sana mabe. Oh mutu azana somo atika peut-être likamona ningo sala. Pourquoi? Parce que somo eleki. Siko nzambe azosenga biso pona année 2019. Tous abato o mabe ezala somo pona biso. Mabe ezala bobangi pona biso. Bana na nzambe surtout. Même na yo oyo ontimena Yesu Masiya te. Osa peut concerner. Pourquoi? Parce que nzambe tanga souffla qui atala qui t'a soufflé na un chrétien, toi a soufflé na musulman, toi a soufflé na bouddhiste Congo, toi a soufflé na bouddhiste mokote, a soufflé qui na être humain. Donc esa conscience o nzambe tchaki na kati ya mutu, pour mutu ayeba mabena malamu. Amen. Alors, yango na poko lelo bien aimé ndenge to définir l'amour, to définir mot autolobi le mal na singulier qui sinango eza bolingo. Bible est-ce que ici on a lobby na mukada ya Romains 12:9 tous anango somo. Puis si on continue lobby, attachez-vous fortement au bien. Donc mutu azana somo ya ko sala mabe. Azamu azo senga azala mutu oyo aza attaché. Azo senga azala mutu akangami na bolamu. Tango yo kangami na bolamu maman, attache-toi au bien. Amen. Sala na force na yo maknyoso. Kangama na malamu, okomona vina yo ekozala malamu. Vina yo ekozala pepele. Vina yo ekozala via esengo. Pourquoi? Parce que oza moto oyo otonisami na bolingo kati na yo. Yango na mama soki to kokese e bandina yo to kozwa tanga kotanga ngo na 1 Corinthiens 13 et biso 13 de 1 à 13 les autres c'est biso facette nyonso ba aspect nyonso ya bolingo na kati ya bato. Amen. Yango na lobaka émission na biso za toujours socio-culturel. Pourquoi? Parce que toujours parler kaka na christianisme et tout na ba chrétien kaka te. Parce que to ko pe kotala eza na moto muso za chrétien te mais moto wana tondisa mi kati na bolingo. Mais pour na ba chrétien c'est avantageux. Pourquoi? Parce que ça juste rappel. Pour na moto za chrétien te azui quand même information. Tout le monde na mokana ya 1 Corinthiens 13 verset 1 à 13 Bible lobi oko zala yo oteaka
okozala oza mutu oyo oleki babeli babiki elili na yo ezobikisa bato okoza mutu oyo Bible de Genèse Apocalypse oza mutu ozoka ba ainsi dit l'Éternel oza mutu oyo otondisami na nyonso yo kozala nango mais soki yo mutu oza na bolingo te nyonso to wana oza engongolo ya pamba oza ki sembale oza ki sembale donc oza lokola linzanza moko boto tono moko boye oyo ezangi eloko na kati so bazolingisa makelele nango ezokogene bato donc nzambe alingi atalisa biso ndenge alobaki tobanda na 2019 oyo na bolingo na aspect nyonso bavi na biso na sur tous les plans na mariage na église na mosala partout yo koyo kozwama bolingo emona na kati ya bana na nzambe pourquoi parce que bolingo eza komona susu te mama yango bible elobisi na biso ke amour ezala sans hypocrisie mais soki tolobi to définir amour to tolobela amour na baaspect nango vraiment na pambolaka bishop bienvenue ndenge mingi ndenge atalisa biso surtout que to profiter to apena église ya marché de l'amour comme église na biso à l'exemple du Christ atalisa biso 4 façons ya amour on a 4 façons ya amour wana ya liboso ona ya motuya eza amour babengi amour agapé donc amour agapé ça amour mo ya Christ amour moko ya Nzambe mama amour balobi eza sans condition amour moko inconditionnel amour moko oyo ozolinga mutu te po aza kitoko olingi te po aza mwana mama na yo olingi te po aza mobali na to mwasi na yo olingi te po aza semeki na yo olingi te parce que aza na titre moko honorifique te olingi te pourquoi parce que aza na mbongo mais olingi ka ndenge azali olingi kaka ndenge azali yango bazobenga amour inconditionnel amour agapé amour eza na condition te wana eza amour eza na top likolo ba bolingo nyonso tozomona na mokilo pourquoi wana lobi eza na top mama parce que bolingo wana soki eza na top eza facile oko asko kokota na ba aspect nyonso ya amour pourquoi parce que oza na bolingo oyo eza ye moko Jésus-Christ bible ba yebisi biso ke aza na bolingo te kasi ye moko mobimane eza bolingo soki tokiti na deuxième aspect ya amour balobi na biso mpo na ngai nazomona na ndenge so natangeli bible na ama connaissance wana ezanga nazoloba ezoconcerne kenga nazomona ke deuxième amour ezoya na amour eros pourquoi parce que ntango nzambe asali mokili bible elobi nzambe asali mokili na bolingo na ye mais après tant aussi que ça mokili asali banyama asali mai asali biloko nyonso bible elobi ke aye kotala abi faisons l'homme à notre image tant aye kosala mutu na image na ye après atali susu aye komona ke mutu na mona aza dépaysé mutu na moni aza isolé nasalela ye être oyo aza semblable na ye bible elobi akosala mwasi babengi Ève la mère de tous les vivants tango asali azwi bolingo wana oyo ye moko nzambe atia ngo na kati ya mobali yango moni tozomona bible ezobisa biso ke Marie aimait vos femmes comme Christ a aimé l'église donc nzambe azwi bolingo oyo ye azalaki nango atia ngo na kati ya mobali alobi mobali yo mpe siko olinga siko mobali mpe tango azwi bolingo wana apase yango epa mwasi na ye babengi yango amour eros donc ekomi bolingo amour eros amour ya sentiment amour oyo ya mwasi na mobali affection moko ya mwasi na mobali tango aye kosala bongo toye komona sikoyo ke troisième aspect amour balobi amour filéo po tango mwasi na mobali baza na bolingo oyo euti epa nzambe bakaboli yango bango mobali babengi yango eros tokiti na filéo pourquoi parce que tango bino mwasi na mobali bosangisi bolingo na bino wana eza facile bopesa ngo na bana na bino bana mpe tango baza éduqué na amour bayebi ke bolingo eza affection oyo eza vif oza ya kopesa ya pa avec des gestes avec des actes tant bana pe bazwi yango bakaboli yango entre bango omona bana wana baza na bolingo babimi nango mpe na libanda na baninga na bango nde tobengi yango filéo amour moko ya fraternité ozomona oyo nzambe azosenga biso David azoloba il est doux et agréable aux frères de demeurer ensemble ozomona so toye kokita sikoyo na 4e aspect nango babengi yango amour storge amour storge eza amour oyo babengi ya intérêt amour moko ya profit amour mozolinga kaka motu mpo
namoni maman Ida azaka na bambongo na ye na lakisi bolingo ya intérêt namoni maman Ida aza mwasi kitoko aza na ba relation na vie na ye so na kangami na ye na kozwa pe relation aza nango amour moko ya intérêt mais eza amour moko vraiment eza contraire même na amour ya nzambe na amour agapé mais dans tout ça eza mazosenga biso tokangama na amour agapé parce que surtout quand même amour agapé et que ça facile pour toi bako dispatcher amour wana na mokili mobimba et que ta la sous de côté et que ta la mobilité que ta la moissité et que ta la intérêt nous avons mazosenga biso amour ndenge wana maman na éviter par rapport il y a verset dans le chapitre dans 1 Corinthiens 13 1 Corinthiens 13 de 1 à 13 na éviter naza sur tanga ki maman ndenge zo eza na ba point auto kotanga eza ebele mais tokosuka kaka esiko tomoni tokosukila par rapport ya temps na biso ya émission toza na 13 points auto ko lelo ko débattre sur amour on a bien aimé dans le Seigneur vanda penda tala biso yoka biso so poser ko bakisa ata na ba commentaire na ya Facebook na ba commentaire ko bakisa biso parce que tu as besoin ko yoka baninga ndenge bien ko yoka biso na komo na Yesu Kristo amen to moni bibe Yesu biso maman amour ya liboso batangi aspect nango balobi amour eza passion amour eza passion maman yo na ebité soki pona ko monopoliser parole te amour eza passion et là on est ko bisa bana nzambe oyo peut-être alobi aza na bolingo mais azaka na patience te yemo pa miyebi ki en tout cas nga nazaka na patience te miyebi te soki merci ma pasteur soki totali amour eza patient ezali facile te mpona kozala patient ezali facile te eza moto nyonso te azalaka na patience wana parce que tokoki kozala na idée ke moninga asalinga boye te na pardonne ye bala moko na sina lingi ye na ko sala so eloko mosusu te mingi ezalaka facile te mais soki otali amour oza nango epa na moninga wana ozosengaka oza na patience parce que mosusu mpe nakoki koinvite moninga boye nakoki koinvita moninga boye na motema na ngai nayebi ke nalingaka ye te mais na invite ye na kamati biloko tolia mais na motema na ngai nazobude ke mpona nini napesi ye kotina biloko na ngai mpo na invite ye nyonso tu wana ezalaka patiente ezalaka amour te eza eloko mosusu tokobenga ngo omoni mama na kati yo olobi longwa motu ya me orealize yango te omo ntango olobi ke na invite moninga ka mosusu na tie nga nakangi ka mo invite omoni ntango toinvitaka baninga soit na église ou invité quelque part dans un restaurant, ou invité quelque part, et c'est comme on dit que vous avez un temps, il y a un malamu, et vous avez un bien makasi. Or, parce que c'est un mot qui a un fruit de l'esprit, dans le cas il y a un fruit de l'esprit, tout le monde a patience pour intervenir. Donc, Zambé a recommandé la patience. Donc, parce que c'est un temps où il y a la moto, par rapport à l'Ikambo, où il y a donc, aux hommes, et ça le na lobi ke nakangi mo invité invitation lobi tout monde a mingi naza na kati surtout na milieu ecclésiastique au mona to sala ka mingi to invita na kata msobi ndeko na mona mona zapete na vi moko ya baba ya banganda vi moko ezali droite liboso nzambe non na invité otali comportement na lobi te na invité na église ko zapete malamu mpona ye peut-être zo senga azo délivrance na vie na ye mais siko yo au mona oko invité ndeko ndengwana mais au moins si on a la patience via oyebi comportement ou caractère na habitude na indenge à se comporter mais si ko yo bimbengo lo za mona nzambe ezo senga siko oza na patience ozo mona muto bon siko oza na po ayer on les a problème to par exemple église na bino bandaka ko marcher dans la moto bandaka 12h30 jusqu'à 15h yo ebisi que non na ozela yo na 12h il y a quand un peu peut-être le là ba 11h30 pour le temps tout s'apprêter tout qui na tout temps pour tout comme en église mais muto bon mona
obandi kozela ye azoya kaka te sikoyo ezosenga yo mwana nzambe ozala na patience tozanga patience pourquoi parce que okomi déjà na préjugé obandi déjà koloba mabe peut-être parce que c'est ça te yazaka boye soki ezalaki boîte de nuit nde asakomaki awa soki ezalaki fete nde alingaki déjà aya donc obandi déjà kocritiquer patience c'est ça te mais ozobozalaka but oyo obengeli ye pour na délivrance peut-être eza but moko ezosenga fo ozala na patience po okoka koganye ame na ye ozomona mingi toka nango patience te ozomona parce que kobongwa na motu eza secret ka oyo nzambe ye moko ayebi mais biso tosalaka mosala na biso ya koinvite koexhorte koévangéliser sikoyo na kati ya évangélisation wana esengaka mpe tomarche nango avec patience ozomona nayebi pasteur moko apesa biso exemple moko alobi ainvitaka mondimi moko aya na église ntango ainvite ye oyebi ke mondimi azeli nano azoya te aki na ndako nake kozela ye liboso ya ndako akuti ye no ya kolala azalaki patient aba wana basi bayokani bapesi déjà rendez-vous mais sikoyo azwi ake atindi bana balamusi ye alamuki nabosanaki nayebaki so te toza na rendez-vous ye abi te problème eza te na kozela yo ozomona to bandi koutilize mpo eza foi de l'esprit epuis nzambe na likolo bayebi eloko nini ozosala mpona ame na ye eza asauve ozomona wana eza so makambo te ke nonaki église retard te parce que tomona toyebi histoire ya bon samaritain les vieux aza kokende pressé na église donc patience ezalaki te mpo atraite moninga na ye atuna ye qu'est-ce qui ne va pas azalaki na patience te nzambe esika azosenga biso bongo te paster wana alobi mondimi wana alamuki azeli ye aki kosokola azeli ye azolata malembe ye pa bite nga loko nayebi eloko na ye kosala fo toyebaka eloko nini toye kosala alati bilamba sisi abandi koluka soki ketch na ye basket azwi basket azokanga malembe paster wana mpe azozela ye kaka ti aye kosilisa nyonso koye kosilisa o ceinture aluki ceinture boye manteau donc paster wana afandika temps azozela ye tout à fait ayebi objectif nini aye liboso ya mondimi wana yango namona esenga patience kutu bafrançais bayesu la patience et la patience non wana eza oyo balobaka patience et la longueur du temps donc patience ezala na temps moko boye te oyo eza précis ozomona donc il faut kozala na patience makasi na kati na vie na biso bana nzambe mpona koganye eloko ozoluka patience wana ezosenga biso na sur tous les plans na mariage esenga patience ozomona na nyonso ezosenga patience ntango mosusu mpe tolingi tokende epai tomoni ke toza na retard mais toza na makambo mosusu ifo tosala nanu avant tokende nyonso to wana ezosengaka patience natika nanu oyo nakende nanu nzela oyo eza mpo moni contrairement parlant soki patience eza te okosa bacatastrophe surtout neti na bachauffeur ya voiture so patience eza te mosusu na bafeu tomona bafeu mosusu fe ntango ezokoma orange or normalement neti na conduite na conduite ya ba voiture code de la route tobengaka esengaka fo motu azotambusa avec patience po balobi nayebi eza na dage moko ezoloba ekiminga likambo nangi naloba eza na dage moko ezoloba ke nini sécurité eza koexclure nini maloba so nini priorité yango nde eza sécurité te donc cela veut dire quoi ozotambusa na code de la route yo moto oza na priorité mais eza sécurité te mpo mosu eza omona oza na nzela lokobe te ngamu na na priorité non odouble mpo ye moto ngamu na na priorité donc nga nde fo naleka mais ozoyeba te moto nde oza na affaire kozanga patience eza sécurité te mpo ntango yo kodouble passe koza na priorité mais ye ta mosu azali ne na kwiti pa aye buk atuti yo accident catastrophe ta mosu bato bakokufa manque ya patience emaka na échec manque ya patience makama kufa yango bana nzambe il faut toyeba koutiliser patience na domaine nyonso ya vie na biso faut koutiliser patience donc yango tozolobela lelo na likambo ya l'amour étant remède de tous les maux bien aimé dans le Seigneur bolingo eza kisi bolingo eza kisi ya maladi nyonso ya pasi nyonso ya souffrance nyonso sota esika o bolingo eza ko se présenter moto azaka toujours résultat ya bien oso comprendre maman ndenge na talaki wana ke
ata ndenge nini biloko napesi biloko na nga nyonso tu amen nyonso tu oyo naza nango napesi mpona bapauvre soki nazangi amour eza eloko pamba oza na raison mpo oyebi nini pourquoi parce que bato mosusu bakabaka biloko na bolingo te mpo biloko eleki ebele surtout biso tozwi ngolo oza na poto pourquoi parce que aza tellement d'abondance et puis bato mosusu bakabaka po aza nango yango akabi soki aza nango te eza mpasi po akaba opesa baraison o bon soki napesi nakotikala na nini o bible ezosenga biso bongo te na Jean 15:13 bible elobi il n'y a pas plus grand amour que de donner sa vie pour ses amis ozomona mais sikoyo kopesa bolingo na yo na baninga mutu musu ndenge olobi ke ato kokaba eza na bato ebele bakabaka epuis bato mosusu mpe azojuge bango ke ye nde aza na bolingo mpo azokaba te mutu mosusu azokaba mpo aza na abondance mpo eleki mingi soki aza nango 2 aokaba te lokwa mwasi oyo ya la femme veuve na bible mwasi wana azalaki na bible elobi azalaki yango nde atikalaki nango mais ayaki apesaki yango offrande Jésus agréaki ye par rapport ya basuperflu oyo bapharisien bazalaki kosala na basadicéen bazoya na bambongo na biloko ebele bazotia offrande mpo bazala fiere na kati ya bato mais mwasi oyo azalaki kokaba azalaki akabaki mpe azalaki na amour ya œuvre de Dieu ozomona eza ndenge mpe na baeglise tokoki kosimba sous place wana mutu mosusu azotia mabonza mpo aza nango soki aza nango te aotia mabonza te ozomona parce que mosusu mpe aza susu na besoin na biloko wana te tout à fait asepeli nango lisusu te ou bien azomona yango esebebi déjà nakobwaka te parce que nalingaki yango napesi yango bato to azela lokola na biloko ya kolia alie amoniki atondi anapesi siko bato bazalaki pene wana nyonso eza amour te wana parce que opesi yango na motema bien te opesi parce que olingi kopesa olingi te omona yango na poubele nyonso to wana eza makambo tosalaka makasi ya solo mpo amour eza eloko monene eza ndambo ya liwa soki ozangi yango ya solo eza ndambo ya liwa parce que bible eyebisi biso ke eza ndambo ya liwa parce que bible eza koyebisa biso ke mutu azangi bolingo akota lola te oh mutu azangi amour c'est Jésus sans Jésus c'est la mort parce que Jésus c'est la vie bible lobi je suis le chemin la vérité et la vie oh soki oza na Christ te oza mpe na amour te ozomona oza na amour te omoni mponi bazoloba ke Jésus Christ est l'amour et puis Jésus est la vie pour mutu oyo aza na Jésus aza na vie ntango oza na Jésus okosala mutu mabe te oza na horreur ya kosala mabe so tokiti na deuxième point na biso balobi ke l'amour eza koenvie te tozomona bana nzambe ebele alobi eza na bolingo mais balobeli ke amour eza koenvie te mutu mosusu aza na bolingo mais aza koenvie cela veut dire azolula na extrême donc soki amoni blouse mama idalati mama ida blouse no kitoko na ndenge eza mpe piton boye en tout cas osombi yango wapi oui c'est bon na kootuna na nga mais ekomi à tout prix ou bien tellement ozokoenvie eloko ndenge omemanga ta mosusu peut-être nakomi na point ya osenga yo kosenga mpe eza mabe te mais yo mpe ta mosusu oza yango mpe posa ozomona okoki mpe ntango mosusu opesi nga te mpo olingi yango mpe mingi mais tellement nga nazwa envie nalingi kaka nazwa blouse oyo oza nango eboti jalousie pourquoi parce que esali que tant que opesi nga yango te naboti dan moko naboti haine moko na motema plus que nakoma mona ozolata yango plus nazoyoka jalousie plus nazoyina yo or par contre opimelinga te mais yo poza nango posa donc envie wana nde nzambe azoboya so tokomi baenvieux ezoma biso na jalousie eza un exemple so totali na bible eza un exemple lokwa ya Caïn na Abel moko abomaki moninga na ye pourquoi parce que enviaki oyo offrande oyo moninga apesaki epa nzambe donc nzambe azopekisa biso vie ya koenvie nakoki nanga kolula mais nayebi ke ata nalati blouse ya mwa ida te nakozwa mpe ndenge mosusu esalanga mpe kaka malamu mais eza na bato mosusu mama ida soki eloko oyo oza nango akoenvie yango ti jusqu'à point ke ye mpe fo azala nango mpo motema na ye ekita bien aimé dans le Seigneur soki oza na motema ya ndenge wana ke eloko nyonso ngai nazalaki na moninga na nga moko ndenge wana mama donc azalaki soki eloko nyonso oyo akomona ngai naza nango ye mpe ifo aluka aza nango
eza bien te po mokolo kozanga ngo ekotinda yo oyina moninga oyina moninga soki mpe alobeli yo esika asombaki yango oke okuti te alobi okosi ye koyina mpe mobimba yango wana ouais omoni ngo olobi tokoti na point na biso alobi okosi ye bible yesu amour esoupçonnaka te amour esoupçonnaka te donc ndenge olobi wana okei ta ndenge olobi napesi yo adresse esika nasombaki bluze wana okei peut-être mpe okuti yango esili mais omona tellement oza na envie tellement bolingo eza te okomi osoupçonne moninga ke alingi kana alata eloko wana oyo aza nango te motema mabe obandi kosoupçonne le mal eza mpe raison mobimba mpona boyina na libela parce que akobanda koloba ngo na moto mosusu mpe amemi lisusu nyonso to wana yango wana tozosambela nzambe alongola biso amen nzambe azosenga biso bien aimé dans le Seigneur eza na bato ebele mama motema duku motema soso eloko ka oya komona moninga lati il faut ka à tout prier pas zala nango il faut à tout prier besike ekende asomela yango akokene pe munde tolobi okuti yango te et comme sujet à ennemi donc et comme sujet à soupçon aux soupçons moninga ko sur vérité bo bien tout comme surtout mingi pe za mingi na couple ba soupçon wana oui exactement na couple pe zale omona tant sous moi si azuti na mobile makanisi mabe mobile azuti na moi si makanisi mabe oh bibi zo exception ke na bolingwa solo madame te soupçon ezala so moni peut-être soupçon ezali ou bien offense moninga o luki pour ça la dialogue o luki okwa kotuna ye ke nazomona yo mikolo etambolino eza malamu te ou bien nazomona yo suspect na téléphone na yo ko na ba couple eza bongo tant sous moi ça comme na téléphone na yika na akiko sukola za nango aki toilette azana ngo azana kolamba azana ngo toujours omona moninga pe na nga mone akom peut-être ko soupçonner mais on le continue à vivre ko soupçonner bon oui c'est vrai ezali peut-être ozolandela mobile no eza joua peut-être pour za mobile no to za moi sina yo mais on le continue à vivre ya ko soupçonner malamu ofalisi moto talisi comportement na ye otalisi caractère wato habitude wana obandi ko talisi ko façon no ya ko lobela yo soki eza omoni kazo beta monoko à ce moment wana ozui makamandeng wana opesi peut-être na maboko nzambe obi bosoli pe dialogue obite eloko zo na zo se pena ngote musu pe koza peut-être ezaki nango erreur mais yo soupçonnaki mais yango balobi toujours na couple dialogue eza malamu donc les autres ozobela mingi penza que amour étant remède de tous les maux bolingo nde kosala bofanda mwasa mobali na dialogue boluka kosota boluka solution na likamoko eza louche eza flou na kati ya couple donc les autres parler vraiment sur l'amour que eza remède eza kisi ya souffrance nyonso na aspect nyonso physique moral spirituel tozoka bolingo nde yesu bien bolingo eza remède mama nanga soki totali na point na deuxième na troisième point na biso bible yebisi biso ke na Corinthiens toujours l'amour n'hérite point soki moto ana bolingo asala moninga mosu pasi te ozomona mama nayebi te soki koloba na place wana soki moto ana bolingo lokola nkolo yesu ayebisaki biso ke ndenge nalingi bino mpe bomilingana sikoyo soki tolandi bolingo wana te atikelaki biso wana tozoloba te ke tozolanda yesu tokoloba te parce que tozolanda susu makambo oyo alobelaki biso te toyebi ke eza mpasi ezali facile te mais il faut kaka tozala na eloko moko na motema na biso ke oyo nazosala yango parce que nalandi liloba po balobi ke l'amour n'hérite point or irritation eza eloko oyo ozosala moninga mpasi ozomona eza na bato mosusu asepelaka amona moninga azosouffrir eza na bato mosusu moninga azosouffrir mais ozwa enfoncer sur na kati ya souffrance mais bible elobi ke l'amour n'hérite point ozomona okokuta moninga na erreur moko asali erreur wana ememi ye na regret na remords sikoyo yaka banda kokonsole banda kolakisa ke atoke na erreur mais eza toujours na moyen ko réparer erreur kozala te culpabiliser te sala ta boye po ozonga
ozonga na réputation ya bien mais sikoyo yo bandi koirrite moninga omoni kutu ndenge osali yango wana ememi yo na likambo boye tala kutu ndenge lelo soki okomi boye eza mpona mabe osalaki obandi kopesa so moninga mpasi ozoyeba teke ozokoirrite ye likonga na pota lisusu ozomona. Donc Bible elobi ke l'amour n'hérite point yo moto ozalaka toujours moninga kosala erreur moko boye mais c'est vrai eza erreur yo yaka ko consoler yaka ko remonter moto wana peut-être moral pourtant ozo remonter moral ozo aider ozo sunga ye ozo guérir pota na ye po eza na moto moso ko za la sali mabe c'est vrai mais atikali pe ko sepela mabe en côté mais atikali akomi culpabilisé atikali na remords azolukata consolation moko euta quelque part siko amour tango ye ko intervenir nde tozobenga ngo remède nde tobenga ngo kisi ole oya olakisa moninga topesa exemple loko ya femme adultère asalaki mabe c'est vrai mais tala siko bayaki na ye liboso ya Jésus oh ndenge azalaki condamnable parce que na loi ya Moïse ezalaki faut balapider mwasi ya lolenge wana bango pe siko monde balobi l'amour n'hérite pas siko bango bato wana bazalaki tout autour na ye bamoni ke moninga salima babandi suko hérité so bien me basimbeli ekutu mabanga ozomona baye na ye pe liboso ya Yesu mpo Yesu pe soki pe a condamné mais tala Jésus Christ l'amour siko eloko bazobosana tobosana ke bayaki na liboso amour bayaki na liboso traitement bayaki ende kisi l'amour n'hérite pas le coup la Jésus a dit que l'amour n'hérite pas la place à hériter les tout de plus à chaque remède à chaque bolingo à sopaki bolingo à lobby bango soit condamné yo mais ngana condamné yo te ozomo ya moninga soit sali mabe koya ko condamné te mais koya ko hériter les souté pour tout monde mingi asali mabe azana regret azana remords tant yo Yesu ko condamné au pesi mon moto en train de se suicider c'est ça ozomo et belé peut se suicider pour la bongo ane lo mo zo sali passe mais yo ko hériter les sous tant au pesa mon ko habiter na monika c'est vraiment comme maman idalo beza solonga na zasu na to ko malibana te na su na ale na melaka kisina kufa et bien là pour ça tu la suicide et mon Bible dit na biso que l'amour n'hérite pas bien aimé dans le Seigneur l'autre zo être kambolingo il y a solo tomoni mbula sikeza ko ya ba pasteur bazo ba révélation année de la grâce année de percée année eza année na éviter année ya jubilé donc il va pesa ndenge na ndenge ba révélation mais oyo nzambe atalisinga lobi bolingo nde elongisamaka mutu aza na bolingo jamais mutu na ye tambolaka na se mutu aza na bolingo jamais balongaka ye amen balongaka ye te mutu aza na bolingo tomoni bolingo tango yo talisi bolingo na bafrère na yo tango tomoni bolingo o Joseph atalisiki na bafrère na ye ozomona atalisiki bolingo malgré basalaki ye mabe Joseph atalaki mabe wana te azongiselaki bango bolingo bango kutu basi babosanaki wana nde ndeko na bango Joseph mais Joseph ayebaki bango déjà pourquoi parce que azalaki mutu azalaki na bolingo na kati na bango ayambi bandeko na ye bien ye mokutu aye ko rappeler bango soki ye aza ndeko na bango ozomona bolingo nzambe azosenga biso bolingo bien aimé na année oyo bien aimé kokeno musika te o na kabi biloko na tindi mbongo na Afrique nasali boye nasali bo na kokeno musika te bolingo kaka nde nyonso bolingo nde eza vie Jésus Christ dit je suis la vie bien aimé soko lingo réussi na ba entreprise na yo zana bolingo na kati ba ouvrier na yo zana bolingo na ba subalterne na yo mokonzi zana bolingo na bana na yo zana bolingo na basemeki na yo zana bolingo na baninga na yo zana bolingo entre nous les pasteurs nous même acte opposé zo kona na te maman zana problème na yete akangeli na kanda mais eloko yo salaki wana etumisaka yo tout le temps tout à fait mais tout à fait comment ozo wanga na yango ke ozana problème na yete amen eza eloko moko tobongisaka tobongisa lokola mbula ebandi boye toza na makambo mingi ya kosala te totala nini tosalaki année passé oyo tosepelaki nango te oyo ekweyisaki biso comme ça
et akoka toko akobongisango na libandela ya ne oyo. Amen, amen, amen. Ningo bien to bandana Yesu. To bandana amour a Nzambe azabi mama. Tant to bi to bandana Yesu, to bandana Nzambe. Le to sala ki avant minuit beta donc to na kati ba prière, to na kati ko bondela, mais to bandaki na Yesu. Siko Nzambe lobi nanga fifi ke ne ko ibisa ngo Yesu wana bandaki na ye prière wana ba kota ke ngo ba traverser 2019. Les anga Yesu, les anga l'amour. Amen. Donc to mema bolingo partout. Ata mutu oya ligi yote la kisa e bolingo. La kisa na yebi ke eza pasi. Ata nga mona zo ba eza hésiter. Mais Bible lobi bozo senga bozo zoate parce que boyebi lo lengi ya ko senga te. Ozo mona. Boyebi lo lenga ko senga te. Bible dit tout ce que vous demanderez en mon nom Jésus, croyez-le, vous l'avez reçu et vous le verrez s'accomplir. C'est vrai toujours les bossons Nzambe toujours senga makamu beli Nzambe moli mosato pesa moli mosato. Mais Bible ba to za na moli mosato mais soko za na bolingo te za ka pamba. Ata yozo bikisa babeli ata yozo kabola biloko soki oza na bolingo te za pamba. Bible lui toujours senga toujours te poto yebi ninga osenga te. Bien aimé dans le Seigneur tant yo buka mabolo mona yo. Senga Nzambe bolingo ba Nzambe. Motema nanga mama ido yebi keza na ba famille mususu bazana bazali bazana na kobenga ngo héritage. Ya haine. Et ça ba famille mususu bazana héritage à haine héréditaire. Maladie mo héréditaire maladie na bango eza haine. Siko faut que senga Nzambe yo moto zo révélation peut-être na kati ya famille na yo. Senga Nzambe lo ba Nzambe pesa nga bolingo. Tout senga Nzambe tam sous Seigneur ozu tana ozu ba Nzambe motema na ngeto nsemina koyina. Nzambe pesa nga bolingo. Nzambe alobina ko changer mitema ya mabe ya mabanga na kokomisa misuni. Ovandi tu mabolongo bi Seigneur na lingo pesa nga bolingo. Nzambe parce que motema na ngeza na haine. Soki na moni mutu asenga likamna kwa kolimbisa te Nzambe. Sunganga nkolo osali prière wana babenga ngo ya supplication. Mama Nzambe azana besoin ya ba prière ndenge wana. Eza intimité, eza makambo ko betela mutu te po ta mususu. Okoisa mutu tiki mama idanga na zaka mutema bendenge na zabo na zaka na mutu akanda mutu a haine. Ta musu na yebi ko kele ko tonga nga. Mais liboso Nzambe yakana ba gens ba prière ndenge wana. Nzambe ko changer mutema na yo. Changer mutema na yo. Yakana intimité tikala bolumbu na yo liboso Nzambe. Nzamba ko changer motema na yo. Nzamba alingi bien aimé dans le Seigneur en 2019 oyo. To tambola na bolingo. Bolingo ezo mona ba acte. Bolingo eza na impact na ba vie ya bato bien aimé. Nous doit changer kana e. Ata mutu azama be ya changer ka mutu be yebo ko mama amiyebi parce que Bible lobi que l'esprit de Dieu témoigne à mon esprit que je suis enfant de Dieu. Donc cela veut dire mon limo Nzambe eza kati na yo. Souffle o Nzambe souffla ki na kati na yo. Tango fanda ka mutu mona ka babuso ba ngana sanga mutema be ngana sanga mutema makasi azokosa te azoloba ya solo. Mususu bazana pona koloba vérité oyo ya mabomo. Siko mabe na mo prière siko ya kosenga Nzamba longolo. Motema wana longola yo caractère wana prière wana ndeto bosala kosala ya. Bien sûr. J'ai la kilo pona kosala prière wana. Oui. Parce que oza wana okuboye bakande ngoloba wana ke ukangami yo moko na chambre o bandiko ko pesa ba prière wana ba requête wana o bandiko pesa ezali facilité parce que mususu ozokanisa ke est-ce que nazoloba ya solo penza que vraiment naza ndenge wana ta mususu eza monguna mutu azokosa ngai ke naza ndenge wana mais soki oyebi ke ya solo oza ndenge wana ekoya facilement kaka na monoko oyo ozoloba ke ya solo Nzambe tala ndenge nazali salisanga motema mosusu ya monguna azolobela yo oza na yo ndenge wana te eza Ok. Nazo comprendre, oui. Donc, tout le exemple, c'est le cola. T'as eu un moteur à bête, il y a des moteurs qui ont mabé, on a eu possibilité. Donc, voir mon coya, le côté, ils ont un mensonge, le diable. Oui. Pour ça, la repentance, pour ça, la confession, c'est vrai. Mais, moutouye mon pas mié baka, c'est le Saint-Esprit de Dieu. Il veut le Saint-Esprit est un révélateur. Donc, Saint-Esprit peut révéler des défauts, des erreurs na yo ozomona. Yango moni malamu to kana na amour, to kana na Nzambe. Donc bien aimé dans le Seigneur.
ndenge tozobabo ezotala mpe biso balobaka so ozopointe moto mosapi oyo ezozonga wana mpe ezozongela yo donc yango tozoloba lelo mpo tolonga bolingo kaka bien aimé dans le Seigneur bolingo nde kotinda biso tolonga bitumba nyonso toza nango bolingo nde kisi na nkombo na Yesu Kristu bien aimé dans le Seigneur tozosenga na biso bolingo totambola na bolingo tokolonga quel que soit ma bataille quel que soit ma combat ma guerre mais ntango bolingo tozosenga bolingo na mboka na biso to langage na biso toza ngo mama surtout biso ba congolais ba congolais balinganaka te ba congolais bolingo eza te na yebi tokoloba nde mpona ngo mama est-ce que c'est vrai solo bolingo eza na ba congolais te ndenge quand même au vivre vie pe na age comme nango tilelo pour ça la évaluation quand même ya ba biso ba congolais ba lobeki ba congolais bolingo eza te na ba église bolingo ezali te ndenge frère na biso mokuta yeba ki ayemba lobi le monde dans l'église dans le monde donc na éviter so pour ça koloba ndenge ya solo wana likambo wana ezali tolobaka ngo mingi cela veut dire tomiyebani ke na biso bakongole bolingo ezalaka te zuwa ezalaka mingi soki moninga azokoavance mingi yo ozokoavance mingi te soki moninga azolata malamu yo ozolata malamu te soki molinga azokolobela yo mosala na ye yo oza na mosala ya ndenge wana te ezalaka mingi yango na tomiyebani yango na tosalaka makambo wana parce mingi tokokomona toyokaka makambo wana na bakaniye te peut-être koyoka ngo te mama tant que toujours vivre na bango te mais to parler c'est tout mingi na biso mo bakongole ndenge oyebeli biso ndenge olobaki nango la fois passé que moto ake Congo akutena bandeko na ye bolingo eza lisusu te oyo ndeko na biso pa bana mama na ye bana papa na ye akiti bato na ye mais omonake bakomi kosala baplan mpona contre ye pote batiela ye bakisi batiela ye nini nyonso likolo ya mbongo oyo aza nango ye aza na poto biso toza na Afrique tozosouffrir mingi donc nyonso to wana eza eloko moko ezotungisa bato mingi mpe bakimi kokende Afrique mpona yango bakomi kaka kotinda soki mpe otindi te eza mabe mpe bapara na yo mais kokende kuna ekomi kopekisa bato mingi vraiment mais olobani mama soki balobi ke Corinthien ndenge apôtre Paul alobi l'amour excuse tout sikoyo moto moko basali mabe ebele aza mpe mwana nzambe mwana alobi te nga na kolimbisa susu te parce que nalimbisi mingi nasali bango bolamu ebele me bazozongisaka kaka mabe sikoyo okoloba ni mpona ndenge apôtre Paul azoyebisa biso ke l'amour excuse tout donc faut toujours pardonner faut toujours kolimbisa non soki totali boye mpo tosauve baame na biso il faut kaka tolanda oyo lilobelobeli biso tokoki kocontinue te kolanda bango tout le temps mais kovivre na bango wana il faut oyebake distance ezala mwa moke tout à fait mais ozoede bango ozolimbisa toujours mais komipesa mpenza na kati na bango wana il faut eza su ndenge wana te parce que yo moko oyebi ke baza bandeko na nga mais eza ndenge bazomonela nga te ndenge nazomonela bango te il faut kaka tozala distance wana donc olingi olobaki c'est vrai okoexcuse okolimbisa mais quand même oza toujours na badistance na bango mais sinon tocontinue toujours kaka na kolinga ndenge mpe bible elobi na biso na apocalypse je crois soki ozosala malamu continuer toujours na kosala malamu parce que nature ya nzambe to attribut ya nzambe na biso moko eza miséricorde donc miséricordieux aza nzambe aza miséricordieux asopaka bolingo na ye alimbisaka toujours yango moni alobaki na Pierre moto ata atumboli olimbisa ye 77 fois 7 donc eleki na 365 jours na mikolo donc il faut toujours ka kolimbisa soki oza na bolingo ya solo il faut toujours kolimbisa donc bolingo bien aimé dans le Seigneur bolingo eza remède bolingo eza kisi bien aimé soko lingo bika soko lingo bikisa libota na yo soko lingo bikisa vie na yo utiliser kaka bolingo tozomona nde tolobaki la fois passée so totali net na mokanda ya Actes des Apôtres mama na chapitre 3 so na bosanité tala bolingo oya ya balobeli likambo ya boiteux ya portique ya Salomon
donc bande konaye yemo azaki infirme azaki na incapacité ya koyati na église bibelo bande konaye bazaki komema toujours bazotia pembe na porte ya entrée à église. Pourquoi? Parce que ba comprendre que na kati ya église on a amour et ça na kati. Na kati église on a chef de l'église qui est Jésus-Christ. Mukolo kuta na evine ko bonga. Mais bango moko pe ba utiliser ki amour ya kozwaka toujours ndeko na bango bazoya na ye. Ozomona. Bibeli bazako ya na ye ba ye na kwa moko wana liboso porte ya église ya portique à Salomon bazuye bazaki ko déposer toujours les aki amour. Ndenge mo pe na 4 hommes oyo ba maki ndeko na bango paralytique ti liboso Yesu. Mais bakutana pe na ba blocage, bakutana pe na ba obstacle. Mais yango te etinaki bango ba lemba. Donc mutu oza na bolingo ailimbisaka nyonso alembaka pete azo give up te abandonnaka te akontinuera toujours na bolingo azaka toujours déterminé. Nde tolobaki exemple ya mwasi na mobali tomonaka bolingo ya mwasi na mobali so alingi mwasi te to mwasi alingi mobali na ye ata batalisi ye défaut ya mwasi ata batalisi ye défaut ya mobali mais tant que nanu ye moko avivre na mobali wana te na mwasi wana te amour na eza toujours vif. Amour est toujours inchangeable. Amour est toujours ferme. Pourquoi? Parce que alingi mobali na ye. Ndenge nzamba zo ngape to sale la bolingo wana bandeko na biso ndenge wana. Donc ozo excuser toujours, ozo limbisa, ozo pardonner toujours parce que bolingo eza kati na yo. To moni ndenge bibe yesu que nani le kanango alobi oui na sepele mingi lokola na yo ko mbongo na yo. Ah oui. Balobi kaka ntango na siensi na ye alamuki ye moko akifana libanda banyosenga biloko kolia et pourtant azaki olia lisusu te ndenge ozoloba remede wana eza yango kaka wana nzambe autilize apesi ye makasi moko. C'est vrai. Donc yango omoni bien aimé bolingo eza nyonso bolingo eza victoire oyo soki ozoluka soki ozosala yango sans amour yebaki to uta koperdre. So total bibe baebisi biso kana mukana 1 Corinthiens 13 balobi na biso l'amour ne périt jamais. Bolingo ekufaka te bolingo ekufaka te bolingo eza na cimetière esika bakundela yango te po tokoma oshite balobi ke l'amour ne périt jamais. Donc soki bolingo ekokufa te bolingo ekufaka te à quoi bon osupprimer bolingo na kati ya bato. À quoi bon yo kene kofanda na kwena yo ndenge lelo elobaka na mama na biso tanga ya kapoto sika à observer à sali observation remarque na ya bina remarquer l'engagement na kuti bino na ngweza kaka na fandi na kwena nga na kena kwena nga bi kwa ngo atu mama tu ni kwa ngweza la wapi zomona abi kwa ngweza ba bisi mama za kwente za lobia komona suba tuta lingi so muntute mama lobi mabe makasi lelo mutu akoma kana na komi na kwa nga bato beli bazokufa na isolement bato beli bazokufa pourquoi parce que zaki ye moko ozomona moi sambali bolingo esili bakaboni mobali akina kwena yo akina kwena lobo yoki moko akufi ozomona ka po bolingo ezate eza mabe po tango supe bana bakoli mingi bakabwani bango nyonso bapanzani bakei yo otikali yo moko obi oza tata obi oza mama otikali yo moko wana ezalaka deja liwa yango il faut koprofite mpe kolakisaka bana na biso bolingo entre bango ya solo po ata lelo bakaboni ndenge olobi mama muna moto akei libala moto akei université akei nini internat bona bo mais tant que baza na bolingo bakoluka toujours terrain moko babanda kokutana bakoluka toujours esika moko balosangana en famille. Pourquoi? Parce que autant c'est que bango bolingo ozomona lelo baparent bakoma mutu na makambo na ye ozodi base ntango kosangisa bana kosolana bango kotelisa bango bolingo soki mpe tomeki bozalaki na famille moko ya bolingo bandi kopesa bango baexemple ya famille na yo ndenge bozalaki bolingo omonanga nde azala na bandeko na nga na bayana yango nga mpe napambolaka nzambe vraiment naza bandeko moko mama vraiment toza na bolingo donc ata mabe ezangaka te na famille mais eza mpasi oyoka biso ke oyo akomi na kwe na ye oyo na kwe na ye tozaka toujours na bolingo mama na biso pe atiaka mabolongo na se toujours mpona bolingo bana na ye donc ye kutu alobaka ngati na kokufa nalingi natika bino na bomoko ozomona yango wana mpe kosenga mpe na bafamille mosusu bolingo eza arme so yo oyi na ndeko na yo eza nango ka pamba
eza likambo ekosalama ndeko na koprofite nango nde tolingi tomentionne mpe meme likambo ya bolingo ezala sans intérêt bafamille mosusu tomona bango balingani mpona intérêt omona yaya moko ye akoma na mbongo ayokana na lekine moko boye mpo lekine wana mpe azala na mbongo na kati ya bafamille omona mpe moko mpe ta mosusu azwi ngolu te ya kozwa mbongo omona akomi délaissé aza so na valeur te pourquoi parce que aza na niveau moko na bango te mais nzambe alingi ndenge wana te nzambe alingi tosalela toujours bolingo bolingo eza na orgueil te moto aza na bolingo aza na nzambe aza na jésus aza na orgueil te po bible elobi na biso ke l'orgueil précède la chute ozomona orgueil emaka toujours chute emaka toujours échec donc orgueil eza yango na ntina te omoni moninga na nzela opesi ye mbote mama bolingo euti nosolisa moninga tout à fait ndenge ata likambo na tuna bi tout à l'heure observation osala mpona bandeko na biso bakongolais entre biso mama oyebi ke sama etone moko mosusu na koti na lider napesi ndeko na nga mbote esika azali namoni bana basi mo mibala bakongolaise mpona observa natali mpona o bakongolaise sore surtout soko lobi sous lingala nabi oh mbote na bino bamama bazongisi ya mbote moko azongisaki mpenza te mosusu azongisaki siko moko nazongisaki te mpo aboyaki non azongisaki parce que azongisaki te mpo elekelaki ye oyebi ke na banzi continue ka course na nga shopping na nga apres namoni moko baye balandi nga moko alobi na nga tontine abinga kutu mami ozakawa te ngabi te nazakawa kabi pwani abite po ndenge opesi biso mbote bakongolesi bapesanaka mbote te ngabia te soro eza mpe faute na bango te bon quelque part mpe eza peut-être moke mpe mwana tokotiango ata ba 20% 30% po éducation eutaka na ndako ezomaka na classe ezomaka na église mais ndambo mpe eza tozwi yango mpe na communauté congolaise po omoni sori bacommunauté anglaise po baanglais baza na habitude vraiment ya kopesa mbote te namoni yango na bana na biso ya classe okokende boye akoti na étude azofesala mpe remarque te ke opesa mbote te anglais akozala patron chef manager baouvrier bazoye bazokota bapesa na bango mbote te mais quelque part mais loko toza bana nzambe touti na éducation de base yango te tokolanda toza mpe na baéglise tozokende baéglise yango te tokolanda mais tofo tomanifeste bolingo ozomona kopesa na mbote na nzela omoni moninga surtout so oyebi kaza mwana mboka na yo opesi mbote eza mpe malamu mingi ozomona eza baacte oyo tozopose bolingo donc yango wana tolobelaki vraiment na ntina bolingo na surtout mentionné presque tout bolingo fo ezosenga bonté kozala bolamu kozala na bolamu compassion bolamu eleka mingi ndenge tobandaki na ebandeli na romain 12 na romain 12:9 ndenge ayebisi biso alobi bolingo fo eza sans hypocrisie ozomona na tomoni yango mpe meme na bafacebook bolingo eza na hypocrisie na bafacebook mama moni bolingo balobi na bolingo fo vérité ezala na remarke bakongolais quelque part mpe bolingo eza te namoni ndeti mwasi moko na facebook alati elamba azali trop sexy mabele nyonso presque polele mais tala tozobenga toza na bolingo ya mama sikoyo fo tala bacommentaire na ye oh là c'est kitoko bimi kitoko très joli na sepeli na yo bacommentaire ka facebook ndenge ezala oyebi na tali bona bite toza na bolingo te moninga alati bien te boye sexy trop sexy babele nyonso presque polele mama po ani to kokoloba na ye ke te mama kitoko mais blouse eza trop sexy mais bozokomela ye bozoencourage le mal ozomona quelque part mpe tolobi yango awa na 1 Corinthiens 13 wana balobi réjouit de la amour ezo réjouit na vérité il faut vérité amour eza vérité corriger moninga yebisa moninga ndenge olata et puis aza mpe femme mariée oyo alataki bongo
Et ça, mon gars, qui est même attends na commentaire beauté, mais attends, mais ils ont été commentaire, nous c'est ça qui la commentaire 360 personnes, bah tu commentaire donc qui tourne ça c'est pas l'amour ça. Donc la vérité. Mon tout peut sur lingi yo, attends bah toute vérité n'est pas bon à dire, mais quelque part mon soit lingi a le sur vérité. Donc c'est ça. Bah la vérité blesse mais yo o ba yebisa ko vérité comment on kana mabete mais et ça pour mutu wana lingi yo avec sa vérité. Donc c'est ça. Amour et c'est que là on a injustice. Donc bien aimé dans le Seigneur to comme na suka yo mutu landi biso to pese sous merci mingi. Thème na biso ezala qui toujours l'amour étant remède de tous les maux. Mot to lobaki ils ont mal na singulier la plus mot ils ont ensemble la souffrance nion surtout na kati na bomo ya moto physique comme spirituel moral to benga mot mais qui si na ngo ya moto ya bien aimé ils ont bolingo ko bikisa maladie physique bolingo ko bikisa maladie spirituelle tout monde ngo moto soit za liboma pena moto pena c'est baby mais ta moni moto alinga ka moto na zone normal donc bolingo za ezali traitement bolingo eza kisi eza kisi ya maladie nyonso moto akosa biso te bolingo eza voire même kisi ya réussite ya moto na koloba et victoire bolingo eza victoire soko oza toujours na bolingo oza toujours vainqueur donc c'est ça dès tolobaki na ebandeli bolingo eza na hypocrisie tolobelaki 4 sortes ya bolingo oyo eza amour agapé tokiti na amour eros tokiti na filéo toyei kosuka na storge donc bolingo yango wana totangi na 1 Corinthiens 13 de 1 à 13 tolobeli mpe bolingo na kati ya mokanda ya Actes des Apôtres 3 totali Jean na Pierre oyo bakendaki bapesaki bolingo qui était Jésus Christ donc toyebi bolingo ezolobela mpe na même na mokanda ya Jean 4 na histoire ya femme na histoire ya samaritain so na bosani te ndenge balekanaki balobi bazosala mosala te meme bolingo kati na bango ezalaki te donc bolingo ezaka mpona bachrétien te bolingo eza na être humain nyonso esengeli kotalisa tozomona bolingo meme na banyama baza na bolingo banyama baza na bolingo bosikoyo oyebisanga à combien plus forte raison yo siko moto osala ressemblance à nzambe ozanga bolingo donc eza pena pasi yango tolobeli bolingo so totangi mpona clôturer mama tangela biso na mokanda ya 1 Corinthiens tangela biso na 1 Corinthiens 13 tangela biso na 1 Corinthiens 13 mpona koconclure message na biso ya lelo 1 Corinthiens 13 yeah. Okay. Je lis au nom de Jésus. Amen. Maintenant donc ces 3 choses demeurent. Oui. La foi, l'espérance, la charité, mais la plus grande de ces choses, c'est la charité. Amen. Et pas nous commis charité dans la version nous commis amour. Donc maintenant donc que 3 choses demeurent. La foi. Bible dit sans la foi. Hébreux 11:6. Tu ne peux pas lui être agréable. Soza na foi te na makamwanza metika na yotika. Espérance. Donc eloko za foi eloko linga à l'instant. Olobi ke na kozwango pe dès quand olobi ato kozwango lobi okuna me ozuango déjà. Donc foi est le présent. Espérance c'est eloko olobi ngai na kokufa ka jamais pauvre. Yeba pe ko okotika la kokufa pauvreté. Siko balobi nyonso wana ko ekoleka. Bozui o eloko na ngina zo na zui eloko na ko kana zo na zui pour me te ekoleka. Mais balobi la plus importante chose c'est la charité, donc c'est l'amour. Et puis la charité bien ordonnée bato qui commence par soi-même. Donc yo moko fo milinga po olinga. Omoni bato ba finga ka bato wana bango moko ba milingite. Po soko milingi otene moto wanza na ressemblance na yo au PCP boli. Donc yo moko po milingite bato qui la charité bien ordonnée commence par soi-même. Donc le vrai amour commence par soi-même. Soki yo milingi olinga pe moto so mona boko kanina ye. Ya mon pe ba nyama pe bazana bolingo po ba linga pe ba kokani bango na bango. Donc c'est ça. Balobi, chose importante c'est l'amour. Donc nous ce que les gars Yesu Masiya neto tikala naye.
nyonso ekoleka bolingo nde vie ya bato. Donc nyonso ekoleka bien aimé dans le Seigneur année oyo yo utiliser ka bolingo bon yo zo échec wana penza c'est que ça me qui nzamba sauveté. Bible lobi il n'est pas un homme pour mentir ni le fils de l'homme pour se repentir. Donc azan nzambe oyo akokisaka bilaka akokisa bilaka ya Abraham akota na sama beleme ti lelo bilaka na ezokokisama alobi tu seras un père de multitude lelo Abraham biso tokoma kotanga Abraham tokoma bana Abraham amen akosala te yango mayiza tokomi na suka toremercie lisu nzambe ndenge abandaki na biso suki na biso na émission na biso c'est possible bien aimé. Vous a invité à la prochaine émission. Si vous avez un nouveau téléphone, il y a pasteur. Si vous voulez participer, vous êtes bienvenus. Bye bye. Bye bye. Tant que vous avez dit que vous avez porté à Salomon, Bible lobi et ça les gens la pierre. Vous allez dans l'église. Donc, il faut tout le temps na bolingo. Bible lobi que Jean la pierre tant comme il balingi pe bakota bamoni boate wana bolingo etelemisi bango Bible lobi ke balobi na ye tozana ni or ni argent ya wana Bible lobi atozana ngo belozo pesa mais so ozangi bolingo Bible ici biso qui est bien aimé Jean ici bango tozana ni or ni argent mais o tozana ngo le nom de Jésus. Otoza nango bapesa ki kombo Yesu. Kombo Yesu wana ezaki ni mama. Ezaki ni kombo Yesu ezaki bolingo. Kombo Yesu bolingo Jésus c'est l'amour. Kombo Yesu. Yango moneta na fruit de l'esprit na 9 facettes babani na amour. Donc Jésus est la tête. Bango ba ici toza ndo ko pia ote to na ordre to na argent. Donc biloka mokili et ça le côté et ko pese le ko zo lokate mais kombo na Yesu ba zui bolingo ba pesier tala bolingo to lobi na thème na biso le bien aimé l'amour étant remède de tous les maux bango ba zui bolingo mama et bikso na maladie cancer pendako pona bolingo elongwe sida pona bolingo elongwe bi poani. Pourquoi? Parce que quand on a docteur mobo na hôpital, ayebi ne ba formule moko ko bikela. Ozomona. Mais tellement ça na bolingo na kati na ye. Et ça ba docteur muso atana bi azane malade ça mais c'est na ba liwana yi batu bakufa ça mais ça na docteur moko kuta na ye alaki sur bolingo. Bolingo na kati na ye habite mo sur na obikisa ye. Au moins ko na laboratoire a luki lio formule moko bo yebi question na sangisi kisi ona oyo eko sala bo eko bikisa moi si on a traité bolingo aye na bo a traité yo na obiki mais et pas patient musuta musasale le ngote ozomona bango ba PC Pierre alobi Jean alobi je te donne ce que j'ai le nom de Jésus bible vito ba PC kombo na Yesu to ba tangeli kombo na Yesu makolo na yo zakia kolemba ezu makasi ezu force et on a lobby que bolingo ko ekosisa mutu me malade. Ngana yebi maman moko na mboka na biso maman ya camarade nanga azaki malade grave. Akoma ipena kokufa. Azaki siko na koko na yemo azaki na poto. Alinga koko ne wana makasi. Donc hier lobby alinga amona koko na ye. Koko ne pa yoki ba futi tiketi Congo aketa la koko na ye ko ba ninga na makasi. Oyebi ke maman na komona ka amona ye koko na mabla de sida biki. To azako tambola ta kuma ko tambola azako lia ta kuma ko lia bolingo ozomona bolingo eza victoire nazo yeba lisusu lisolo moko ya mama na ngai ngai na leki na ngai ya suka te o ya landinga to zaki obenga ye lisusu to silikela ki ebona likamo moko asala kuna na badeko mosusu wana alors to zo benga ye lisusu te eloko moko te maladi moko akoma kinango ya kosaka na donc au privé bolingo oui to kati bolingo donc maladi moko akoma kinango moyen atambola lisusu ezate koya tous les temps. Oui, c'est ça. Alors, sikoyo leki wana mususu abengi nga lobi ya oyebi ke eloko zutu